et brigade Sarbati. Donc moi ça n'a pas de cause et puis ton box life a bétier. Moi ça n'a kill brigade Sarbati. Azoaka ka oya sanga na posa zo bénéficier nango pas bibisa vie nanga. To beti ba faire rando. Ennemi a moto zaka moto. Pira koma pirate master komelinga master atiwenga kunza. Nalvina nda bolingo nanga na bandal me na koma balobi basi bakena matete. Masa nanga ya kill brigade Sarbati. Mbao dans ninga zana pena yebi pena ninga zana wana ayebi ke jeune wana zo rien. Type wana mulai wana masa wana mulai. Na obende logo la poli. Les voix de la forêt ba vaja sundo la bana ba bala bala. Ndenge peka yaka ngo pasala bisongwa. To beta Atlantique wa sundo la biso tanga bakanga na Luanda na komia ngola. Na 4 heures. Journée les journée c'est passé ti to comme 23h on a bimina ce moment gazo zande baloba na Luanda et puis na kutana la mbila bakanganga na la na parquet ngola mais obike masa wana ya Congo promo de faté bolanda ka Congo promo pour ezolo ba vérité avec Congo promo it's not the same c'est pas pareil Rafidendo check Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Descartes Construction et yay! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michelou Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te.
pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomi tungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raf Ngindou, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo Raf Ngindou nde naninga mabete Congo promo Raf Ngindou aza mutu aza na mbongo boga aza na bakara danger donc a mutanzala te. En tout cas félicitations, merci Sito Oumela. Raf Ngindou, le présentateur la force créative Congo promo Boroto, ça la force militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo promo. Avec Raf Ngindou, Congo promo ne tombera jamais. Bigolo Congo promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindou. Congo promo toujours, grande puissance. Come Congo promo qui torcos net na film. Congo promo babunda na nango. Raf Ngindou. Congo promo. Wata plus, wata na des boss là. Igela coiffe ikote Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire. Au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon Sous-Bois, dans le 9-3. Référence Salon Hugues la coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 0000. Bonjour très chers métonnautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup avec Yves Ipan. Avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raf Ngindou, le super pro caméraman de RDC. Voilà, nous sommes ici à Lemba avec le jeune talentueux Kotiko, ex-musicien, il y a Ranson, aussi les gars qui nous disent la Sarbati, Lelo a décidé bon ça l'orchestre n'est pas la vérité, ou à Koloba et à Kolongwana et puis la Ranson, il y a Ndogonabiso, fiston ici mon ordini, en tout cas Robert Agama Solangon Ningzala R, moto bien na Dominique qui est ça pour ça Moussarata vraiment à Londres, merci na Kaba Kaba Tchoukouna le chef de Genève, le procès de Ndombas le Ganor, Jean Moulouma, l'unité de Bissel, Christ était le fétif Papa na Riben, Guillaume Tiswaka, le président des États-Unis et puis on a moni ba vient nga lokola Jean Robert Kalala monté maman la biso Nicole maman parfait à Paris et na bossé de Gigake de Tripé de Bruxelles ba moté bel aussi na John Lubila ba exebelé et puis on a moni John d'Amérique Papa Elias na katia Bundeswana ba merci belé aussi na maman na biso Émile de monté ma tous peuple l'embêté maman Likelemba et merci aussi na pang de moi harmonica Akassel 20 parfum 7 fois parfum 20 parfum tunga. Merci na José Baïla Gilbert Service, agence Assir, agence pas comme les autres, Guillaume Tiswaka, le président de tout le Congo des États-Unis. Total ndenge ba masamso bazo répéter, bon senti niveau ya voice, il y a Kunga Gobima avec Kotiko, c'est parti. Merci Raïsikang. Tokota déjà. Merci. Nadalasa Biseniaou Kunga Fundesa Zakari Baba c'est moi Nadalasa. Nami solo kola zolinga na motema nzokange sambla oya bebisa mwana moto si ye bien suivi na toli mama pesaka ngayo komi pesa te mobima na mwanzo ya tonda kitoko yokozala na kine kozima te bembe ya dioka upaki etikaki pe vene ya José Makila Attends la cérémonie, remettre le mot de mes amours. La livre, pour pouvoir jamais bien jeter ma raison de vivre, si la douleur sont pleines.
José Makila. La José Bamoué. Et bonito bonela. La José Makila. La José Bamoué. Et bonito bonela. Kadamuna et fidèle na bolingo. Sumanda a José. Mobali na linga kombo na ye José Makila. Talanga malama na sana bote ya tilete. Le fils nya na sana bote ya tilete. Na pamona ka kuturu ya brenda di bona ngaite. Professeur na mabiso ya ne. Yebese. Awa bana dana sponsor pour yo comme il est mo c'est. José Bamoué. Et bonito bonela kadamuna eva. Boba kuba fidèle na bolingo. Sumanda a José. Ya José Makila. Nanabanza ki José na ngamoko. Tokanga na tala jo bibana bambana. Bibi wangu. Fabrice Bakuma. Mama ya José Tiganga na bingo mama. Na mibo yebi yango bien. Nala latanga baba na yo latanga mbasi baba. José Makila Calamité bana dalas bakunga yeyo. Les appels répétition de ce point quoi. José Makila salut papa. Merci beaucoup. Excellence. Aïe aïe aïe. Le colonel Miguel Bagaya, P3, Awa. Il a cheval blanc de la rouge et la Luanda. Paolo Tidilou. Baïgola solo. Watoto ya Dar es Salaam mama yake na mama. Awa. Comment on a rien pour ça? Ça vient moi. Ça est bien fait. Bonjour, bonjour. Bonjour. Je pense que va connaître la mission. Comment est déjà? Nous avons besoin de connaître la mission. Bali bosono mona yao. Papa, ngaso na uti poto na ya kanzela moko na biloko na ngai. Azana descendance ya Satutoma. Bandi marate za ba ya famille. Mais na civil service andi marate andimi. Bana ya France, Paris, Lyon, Toulouse, Rennes. Bino tu buya kote wana. Uzana iloko ringu tinda na Afrique. Toa na Congo na Kisasa. Nikuna yazo ngumba mako. Kukena na yoko stratite. Service agence pas comme les autres. Voilà, donc je pense que vous avez suivi, vous avez compris que dans notre pays, il y a Afrique. Plaisir. On a besoin de Fistonia, ici, dans les États-Unis. Voilà. Et bonne santé, on a déjà ma kimia, mais tout le chanson, on a bien José Makila. Il y a José Makila, auto yebito, besoin de comment mon botega pour salaba tout le monde masque. Ouais, Yves Congo promo. Et ça peine José Makila, c'est quoi? Ouais, très bien, très bien, très bien. On a papa na biso quoi. Voilà, ça c'est bien. Et tout le monde, moi, Nzela Moussou, Bandewalina va comprendre bien par rapport à l'Ikamang. Parce que toi, nous savons déjà que Belé, sur ce Moussa, nous va bien, Mambé qui est bien. Voilà. Nzela Nini, c'est là qui est au Koma Pembeni à Igor le roi de la forêt. Ouais, Nzela Sanakoma pas Igor le roi de la forêt. On a perdu, on a pas sa sali, respect Belé. On est en mouvement, on a tous les artistes à Congo, équipe nationale. On a qui n'a bossé, on a bossé, on a bossé, on a envié.
ti paye comme manata yango nzambe na posa ne pepe na Igwe le roi de la forêt ayokanga asepela nanga osala nini tant comme pepe na Igwe na ye alobako kota wengi musique maison et puis na ko kanga tabi nga grand chanteur na miss na brigade Sarbati bango to bazala wana balobe son pota cappuccino c'est wana pena ba cappuccino bango to bazali bakedino miel bakedino miel batade de Montikil da bango to wana pena c'est wana bazalaki et puis na sala test na ngai et puis bango to ba septango type kenda nango bien. Voilà, ça les sont moments que tu comprends que Igwe le roi de la forêt passe pela qui na maman sana ba fanatique na ba mission bazaki pembeni. Watu wawili wapendale de yingo rombele sikutala wili likai baba juu yafanya nini jukuye yangu ata nyuma ya bakumuna yengi yangu godar mote mona jauli ya ba projet ntingi. Voilà. Ça c'est bien, vocal on est là facilité. C'est pas une messe que ça la vocal il y a Sergio Mabialo. Donc bambo te belé ça et voilà. Koko ta pemé na Ranson et ni sala ki ke olunga pemé na Igwe et déroulement ya makamizaki na ndenge ni bete solution on te comprendre bien. Te bakosa ki ngai. Na kosaki. Bakosa ki ngai pas jeune mongo boye collègue na ngama sa moi mulai boye. Masa na ndem takosa ngai. Te ngai nga kopona ba vérité. Olobanga ni. Masa na ko ma beza de solo vérité. Te masa wana pina na loba komo na brigade Sarbati. Donc masa na pina mtakosa ngai malheureusement fils ni obana Dallas. Donc il y a des jeunes mongo boye donc yakina ko kundola makambo place vandi. Donc akosa ko nini to na maloba. Ce qui fait c'est ne otemba vina ngebebi no oh moni bisaguti to za lokote ana omalo bamoza no ka teka kaka pour ya ko sa test na ngeye mutaliboso akutana masanga mo boye Zulu Pipex ada ba shego bazana ba ville basinga ba balaro wana Zulu Pipex ebisa bi wana kotiko dribble balle mwana matete wana ayebi shana ninga fo et puis ya temo doute ba nini ote ngafo na yokai iye mutaliboso yokanga na sina papola enemia moto zaka moto pira koma pirate masa komelinga master atiwenga kunza nalobina nda bolingo ngana bandalme na koma balobi basi bakena matete ya jisa basi ba et puis tanga yoki bilogo yo makila pe yango yo et puis à partir à wana bandi ko flataka ngaba nini ko na ba jemo ya fo et puis tongo yete box life abetie tango yete box life abetaka ye voilà zone service tango box life abetie amonike à côté wana côté ba betaki ba texto pe bandi ko ta ninge zalanga nga ote atombe pe na numéro na nga ote masana nga banini kotiko yo monika ndezalaka nga na sel mouvement banini ya kotanga poa ninge zalaka nga pe na mboli na bolingo na nga nyoso tu na bulekeza makambo eza na kati ya motema na ye ezaki nango kaka po azwa kaka oyo asangai na posa azwa bénéficier nango babebisa vi na nga tobeti bafere rando lika bonini bozolukela lilalisi na masarbati lelo loba nanga soki olingaka nonga ti bananie bakosi bato bakosaka te bamantir bananie donc on a ebeta babiloko wana voilà ça c'est bien oli moma bêtise ma tourne ma vocal na yo te eza bêtise te po eza bêtise te pone na bo na za responsable na wo yemba ben c'est ko ça c'est plus na Botswana dans la Kinshasa ndeti sona lobi ba mentir banani est-ce que ça bêtise ndeko na biso nde congolais atamwa eloko mo boye na mutu na yeke soka kika lifu abosani ke lifuti eza salaire ya okanisa ka makamu mo boye yango ngape ndema ne bike bango balinga ndengo na yonga pe na kaka ndengo na sala ka pona sepelisa bango voilà mais loin de là pona que ce n'est pas insanité té na ko sala ngote voilà ça c'est bien et Burkina Brigade Sarbati bo sali ba chanson bo sali ba disque oyo bo salaki bo beti ba concert belé belé na so rien ni divan congolais donc mbao donc ninga zana pena yebi pena ninga zana ayebi ke jeune wana zo rien ndenge ya kosaki ndenge lobaki le roi de la forêt après ça bango rien le roi de la forêt ba voyage sundola bango na ba bala ndenge peka yaka ngo pasala bisongwa to beta Atlantique wa sundola biso tanga bakanga na Luanda na komi Angola na 4 heures
journée leki journée c'est passé ti to comme 23h on a bimina sur moi gazo zande baloba na Luanda et puis nakutana la mbila bakanganga nala na parquet ngola me obike masa wana ya ouais masa nanga ya kill brigade Sarbati conseil quand on pesa yo na vie vezanzela mulai musique pesa nzela mulai o sala kozongela ngo susti po vino ezala bien quoi conseil on pesa ngona o sala kozongela ngo susti ko lia mitoki abatu ngo moni soko banda ko lia mitoki abatu te mais lelo za boete mais ba fabrication ba ko pusa pembe na hote mais ba mundele wana o mususu mundele wana wa mundele wana wa muto wana mais akoipo ko pusa pembe na hote batu te mama bena yo ya ko mela mitoki abatu c'est pour cela mo lelo ndo asuka ndengwana mais babonga ma po benda pour les oya single titre nango benda poli na bango nyonso tunde ba benda poli pa ba mettre voilà benda poli na soutien nani qui est Kotiko ya fils enia ulikai ya José Makila Liniembo sans oublier P3 ça c'est bien mais toi qui va sangona on a lemba tant au kitaka justement to tunika Kotiko babi maman bali on ensemble zaka nini qui sino de na fikin to nini yango à chaque fois ba to so ba fikin il faut ba kuta Kotiko na ndenge mo bo impact sur sakana te nazoka pena temps ya concentrer au travail na linga na sala ming o ba fanatique ba linga nazala égoïste te ko to na ba fanatique so ba linga ba yembela bango lika likamboni directement faut s'adapter mbango na yembela bango likamboni po bango ba sepela voilà et bokutana kina fiston ni nyao tokutana fiston ici on a fikini peka wana autaka na États-Unis to betaka concert mona masa nga brigade Sarbati na Masafuko et puis makambo na sala wana temps ya penga minute na komisango 3 heures du temps fils nyao za na boulot et puis nga ba mission to bazala ngam na rekita bango ah bon ngam na rekita bango tango na yende na bandele rekitement na ndo yebisa ekete oyote ndo moni de bomona mambo kenda kinde ngona me bana batu pe baye abandi ko mela bango yango mo lelo nda ko minde ngona voilà ça c'est bien nangi na moni bandeko ba simana yo est-ce que oza ko simba bango bien ko zana bango ensemble parce que yoza jeune bango ba jeune miso pe ba goza la plus âgé que yo bazali wana donc est-ce que makambo zo ki de bien ensemble na bandeko makambo zo ki de bien très bien ngapena na pointer serment na kolia na baninga côté to kendaka wana ye mutayibi makambo wana momuye mutayibi mutalinga makambo wana trop côté bokenda wana ngape na za wana siko kota nga na pointer serment ke na kolia na baninga so to 100 francs to kaboli ndenge moko na baninga on a pas ngana za kotuna côté bango to bayibi côté to kendaka wana bon ça c'est bien Kotiko présenter biso ba artiste oza na bango pembeni awa et voilà bimisa biso moko abimaka kotoyo moi dédicace aussi moi le yembo pour te ba voice na moto comparer bango na ba ya musuka nizala obenga nani Kotiko ouais vampa dans bano yo ba kubenda batu lokola poli voilà masilo ya poli ngongo na ngai na ko bespamba boye ni mweke na sala pene ya Kotiko driko afulanga ndenge bafula bango pene wenge motoki ya moto balia kapamba tefu yo zala na benefice nango mawana ngai Vampa en tout cas félicitations voilà na yo pesa bambo biso ouais mbote na ngai beleza na bana Dallas nyonso ebi penda kete ya fils nyao azana makambo mbote pana bango ebele ya José Makila mbote pona yo ebele na Dallas donc toleli bino Gilles Samba tozoya voilà tozoya ebele donc toya kwa yo yamba biso ndeka ndenge bano ba ya yo yeba kaka voilà merci Vampa Vampi nani sizo benga Kotiko ouais Cime Blanche voilà Cime Blanche les princes de chanter oluka makambo ozokoka aussi sango maman passe fort monsieur ko lega ça maman passe monika a cancel veuve parfait ça me biba ko ça ba parole ba ça ba mi bimakas ba iba rablo rabato mais big maman Simba avec fils Seigneur ba gouverner Thaïlande bana tout Dallas bana États-Unis bana tout Europe venanga du une nouvelle collection venanga sala Cime Blanche douve baby douve venanga douve mo o atinda ba coller si mi soit douve ba mode belé o senga obenga mo salam en tout cas merci de ce appel Cime Blanche to za suko nani ouais Patrick Maboko dédicace nanga ngene mingi vraiment bandiko nanga bazala mboka misusu pe quoi
surtout mingi na kilangwaka Soumanda pa petit no bango yo tout ça rappeler na kotiko dreli trop quoi tout ça la paye ya biso soutien na bino ça la linda bendi ser pele yo e biser na ngai mouvement no yango yo donc il faut soutenir biso et voilà quoi donc mingi quoi donc tout ça li quoi Fabrice Bakunga mingi na s'adresser na type wana mulai wana masa wana mulai na ko bende logo la poli soko ye ba biso na zana Mafanga mamingwe mafange kotina motema yoga mawe mafanga mamingwe mafange kotina motema yoga mawe ayaya mafanga mamingwe desordre kotina miziki yoga mawe yoga siko ya fisenya woleki bango monamer samune ikina inzondenge basako lela tatana bana kimana yande lojela mono kimana mafanga mamingwe mafange ayaya mafanga mawe oh mundele pesa de met zarpiv mwana mere pesa na bo kisasa ba miyibi ba ko bitu kamba mafika to benda malo puli babenda puli boy anga kima mokangi obende lo puli voilà 1 2 3 allez bende lo kola puli tetene bene puli et lo kola puli disque nana ba munition belé na lobi butu na zwe lo côté parce que koti ko abuaka filer parmi bambisi nyoso bazaki na filer na oseke tu venga na karam na filer kotiko yango moni lelo tozara makambo yango tozosala voilà pesa ba dédicace na bano bata dédicace na rolo ba po kai ba c'est miko to wande ba na poto ba to mbongo Lucrèce Mundombo mwana Dallas si ya Gilles Sama na Nairobi si est-ce côté Papa Thomas Magaza na Dallas suya trésor nzunza gouverneur Jacques Bazé Belé do na ebitena si sanyoso ozususu nzuza ove biso tozakaka tozo bosser ouais vieux Patrick Maboko Mosali na Nkolo wana pena Mosali na Nzambe na Dallas donc kalate ndenge sala kaka gouverneur Taïla wana pena papa biso otola la ba bébé tozela papa ala muka biso to senge mo quelque chose wana fait na biso donc ya José Makila Soumanda mama dangaye côté avec José le chapeau wana za père moko donc tala kaka donc maman Virginie Chibango V Narcisse donc basalama trop bana poto tout donc à chanter. Voilà. Ça c'est bien. Kotigo to zonga to sisanayo awa et puis to kota directement na suka donc émission na biso bando bota la biso bazela disque quand aussi combien de titres ezala message phare na kati ya disque ono ezala nini pour que to kabana message phare na kata ya singa na biso thème quoi bo le solo la nini par rapport ya ba chanson thème ezani ba thème ezake mimi toze baseka na bolingo talaka toimba kana biso mingi bolingo donc ngana bina chanter on sala mingi o ba bazolinga donc ba fan bazolinga yango na sala na mito ba fan balinga toimela bona en français to pesa bon message à bolingo faut pas comprendre thème vend pas ya to pesa mo loko wana po ba comprendre makambo ya siko oyo ina ba clé wana voilà titre comme benda loko la poli la décore planté entendre moni remettre mon vivre la reba sont plein. Merci Vandeko Bayo Kiango pour que tu kabanayo nango pesa numéro de téléphone nayo et aussi au pesa numéro de téléphone nayo et puis ba dédicace ya suka to kabana to zo bandeko ensemble et puis na suka tout le monde on peut danser za zona il faut moi système grand ni za la kaba numéro na ngeza kaka code ya mboka ya Willy Moucheni plus 243 81 28 42 315 plus 243 81 28 15 fils nia au makambo dongi fils nia au makambo et disque pour quand to zongo to zelango décembre kaka wana décembre pe na donc na sire bana kin taka no beta c'était place bazala nga pe na zawana bo banga na binote et place ba ya ka nga pe na yo te bali bombe komi te ame odamena na te ngaza mwana mantimba kula ngaza mwana mantimba da place bango bazala soku liboma elinge sila ya kanga no memo balonga bango liboma si on no liboma elinge zwayo
ya kanga na ko même place balon liboma o zengo no normal mais place boya kanga na zawana ah ouais vena ngai papa na biso quoi vena sepelia ko de koti vena ko zalenga TV mako da vena biso fuji fa bila vena biso fuji fa bila pe merci beaucoup vena biso fundo ezo biso toza zela pour kala mingi te baba tozo sala pena tourna Afrique mais to bandona na province na biso côté bakunda mutolo ya maman na pouvoir wana kota bakoko dangi vraiment tozo abosanité papa na biso to Thomas Bakanza papa to Thomas Bakanza Trésor Nzuza venanga Trésor Thomas Bakaza papa Thomas Bakaza ouais Trésor Nzuza et puis bana tout ya Dallas bana tout ya Chicago bana tout ya États-Unis na bosanité venanga oli pembele na Manchester ida cheval blanc dollar rouge makambo yango kolanda no mutu tone pe na kaya ndé monte ya za animateur yo yebi ba kri muso abwaka na faire rando bakaba tu so na décortiquer ya ko pasa na palais a robela voilà donc ko ya bwaka na faire rando bana tu ya monde tena ya Sabino ezakaka oh pentuku non je tikali ba kri ya batu atavaka ne tede ya kufa ne kala voilà tolanda pour toka bana bino voilà quand tu peux présenter biso de moni ba instrumentiste ouais ya limbili kompa de ya polyvalent grand frère na biso ya préféré azana baleki ve ozomona baza cher na Congo baluka trop kota bato wana tout mais va boya a préféré à travailler na leki na ekoti go dribble directeur na biso artistique yo de ya yo donc de ya lilobani no batala biso ouais anti bon na sepeli no danger émission na bino donc eza danger biloko lobakaka bord yango donc Congo monotonie c'est koti déjà donc eloko bien eza susté bango tout musique moko et meli moko danse ndenge moko vous comprendre c'est comme ça to lingisco eloko sika ya ekota esala mwana mo na musique et puis rumba na biso congolaise ezalaka dédicace vraiment na pesi mbote na ngai na premièrement boss na ngai na pesi mbote pas filmer za fundena mbote pas colonel Amis na gemina na pesi mbote pas gouverneur Taïla na pesi mbote pas papa na biso José son excellence en tout cas suki na ngana merci tous soliste hein toi comme disciplinaire ya makasi discipline de discipline nous bana bando batala biso bon ndeti ngai vraiment bailon solo kolobeze belé mais to bimisa tamuki wana bozela biso tozoya toyebi bozela biso te mais bozozela biso tozoya tant toya ndeti mami sangi sa makambo oyebi DJ Moïse yo moko yebi makambo nde ezala si voilà na ye moko vraiment président fils Niao na papa Mukonzi papa José Makila ouais ya biso moko ouais ça c'est bien tous avez maduma machine Boni santé Tommy Chalère double gosse ndenge mission ndenge ko biso na répétition et sali moi bien to na sima kotiko to tiara rapport na pesikara yemo patron na biso mbota trop fils Niao Kondoko Motamayele na PC José Makila na PC basalama trop
Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que Coucou, c'est Nathalie Makoma, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement dans CPLA TV. Oh mon Dieu. En profitez. Boya, parce que promotion, et ça l'inde coupé la moto. CPLA TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.